Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. Pekpelikpe balobi nini BioNews et télévision. BioNews et télévision, c'est-à-dire awa format réalité, awa ejeli kambo ya BioNews et télévision balobi chaîne moko boye ezo sala na bondenge na ngope moko boye. Bango ba mise à part moko boye. Ezali na le balobi Daniel Lebika, garçon moko ye moko pe. Bonjour, bonsoir mesdames et messieurs, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez de partout. Merci pour votre fidélité, confiance et surtout les abonnements sur BioNews Télévision, la télévision autrement. Nous les sommes, le BioNews et moi je suis Daniel Lebika Daniel et notre rubrique c'est la télé surprise, l'une de nos rubriques diffusées chez BioNews Télévision, rubrique où juste je peux savoir sur possibilité et en salle artiste, un habit comédienne bas surprise. Aujourd'hui nous avons eu à faire notre choix à celle qu'on appelle Karine Poutou, l'une de nos comédiennes, où Basala Moussara Bongo très bien, où Agizek Sakango très bien, les autres suivent quand même l'Ibako et l'Amgo Yako pensé naïe, qu'on quitte sur terrain, qu'on partage expérience, il y a parcours naïe. Voilà. Avant de commencer, quand on est au Baka, Maton Domingue et Patatan Zambi, ou Abatela Kibiso depuis ces années-là, jusqu'au jour d'aujourd'hui, surtout en vie, en bonne santé, en équilibre, c'est pas de nos efforts parce qu'il y a dit, bon voilà, on va dire un grand merci à notre Dieu. Pourquoi pas aussi dire un grand merci à notre sponsor officiel. Là chez FBT Missalande, merci pour le sponsoring. Ça fait du bien de savoir que y a un grand homme au hasard, on a toujours derrière BioNews Télévision. Je pousse un week-end d'Aliboso. Il s'appelle le papa Paul Fikipo Motomoko bien. Merci beaucoup Dadi. Merci à maman Nathalie Fikipo depuis quelque part. Merci à toute ma famille Fikipo au besoin quelque part. Bozo poussa et surtout maman Nathalie. Merci beaucoup. Merci pour tes efforts. Pemena papa et ça très bien. Merci aussi à la Asbel Mapendano. Là, je vois directement notre maman, la maman présidente, maman Gisèle Ngwala. Merci pour la motivation, maman Viviane Nzumba. Donc, bon établissement depuis quelque part. Et la grande famille, Nyon Mapendano, je vous salue au nom de Jésus-Christ, le bien-être universel. Là, c'est vivre pour les autres. Maman Cynthia Ali, la présidente depuis Autriche. Beaucoup de respect à toi, maman, parce que initiative, Malam Ozanango, Makamba Malam, Baidia Malam Ozanango, vraiment, Nzambe Apambolayo. Donc, maman papa vraiment n'hésitez pas d'appeler maman Cynthia Ali pour la participation juste pour assister na enfant de favoris fille mère orpheline. Voilà, elle s'appelle Queen Anita depuis London. Donc merci à toi Queen Anita, ça fait du bien de savoir que tu es là, merci beaucoup. Et merci aussi à celle qu'on appelle Nadège Bidunga depuis Paris. Et elle s'appelle encore Mimi Lebika, le regard d'une femme responsable. Et ma maman chérie, elle c'est Arlette Célina Akilolo, maman Fifi Mafouani et pourquoi pas maman Irène Okaninda. Voilà, on va parler le même langage, vraiment là on va parler le même langage avec Peggy Lapé derrière la caméra. Merci d'être là au jour d'aujourd'hui avec moi. On va faire notre surprise. Elle s'appelle Karine Poutou, l'artiste comédienne évolue ici à la ville de Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo. Notre cher beau pays, au Hapi, mais qu'on peut partager sa vie privée, sa vie professionnelle, sa vie et sa autre vie, comme toujours tout ça la Congo. Voilà, un grand merci de Binonio Soboala. On a tité l'artiste Bananio Soyambinza, Alien Koukou, les barons. Merci beaucoup d'être là. Jinion Mbouika, donc Mbinzanto, comme Motiki, le Manakati, on va soutenir toujours. Moi, on a besoin de m'appeler Daniel Lebika Toza. Voilà, je disais, si nous parlons le même langage avec l'équipe technique Peggy Lap, on peut faire notre entrée, notre marche. Question pour nous de réaliser notre surprise. Et j'espère, je crois que vous ne serez pas déçus, comme je le dis toujours. À chaque instant, la terre tourne, la réalité change. Et c'est à nous de s'adapter à la situation juste pour bénéficier de l'ombre. C'est parti. Merci beaucoup. Voilà, on va faire notre entrée comme d'habitude, messieurs, dames. On va entrer, on va voir
comment est-ce que ça va se présenter? On va s'adapter à ça toujours. Ça va? Bonjour. Bonjour, Karine. Ma Karine. Afin de la chine, Oui. Ok. Voilà. Bonjour, bonjour. Bonjour. Et là, on va voir est-ce que ça va se présenter. Toc toc. Toc toc. Bonjour maman. Non, non, Daniel. Comment? Oh, Daniel. Basala batu bongo. Basa c'est nesi funa sande ni. Eh Daniel, ma belle elle bika. Basa ne. Ah, il faut le bien ngana téléphone. Mais na planifié ki na yo, na ebisio ki na oleka, boy mais na bouger ne. C'est mais le jour te Daniel. Donc on y rubrique na biso Isaka. Qui n'a expliqué yo nini non. Je nous rendez-vous mais vous allez surpris peut-être jour là, ba ki na kitan on a kimi moi moké. Moi lui na bimelo pena dimanche na tongo. OK gliste? Makasi na ke gliste na oka mutu pasi. Ah bon? Ya mo na ke. Ola mukaka yango. Na la munga na vandi na likola diva ilo konsalete. Tout kota kasi malgré magenda ko ya mukie. Ah bon, avant la côte, pas de problème. Avant la côte, est-ce que bandeko bota la biso na lobe Karine Poutou. Mais peut-être que monsieur peut pas comprendre. Est-ce qu'on peut leur rappeler que Daniel Lupika a Salina ne sert pas. Bon, en fait, batu bota la biso de partout. On a présenté que déjà na lobe que non nazana na yo sala Karine Poutou surprise to so na to partager expérience ya parcours na. Mais peut-être que monsieur pour leur rappeler seulement te ko bisa bango nini na Salina no surprise lelo na Bionews Télévision. Merci Daniel. Osali Karine Poutou, surprise lelo. Eza Karine Poutou yeyo, artiste na bino bolinga mingi. Karine Poutou yeyo na Bionews Télévision. Merci. Merci beaucoup. Mais acceptez quand même tout sur la biso. Kimi à moi aujourd'hui quand même attitude tout peu moment moqué. Il met raison. Merci beaucoup. To ça ni déjà soyez. Voilà. Musa na biso ka ngo baloba ke to za kwa basoda. Donc ki soda ngo salinga. Karine Poutou. Poutou wana même biso na province nini? Équateur. Poutou ezara babiso na ora ba Poutou mususu baluba, Poutou mususu bangala, c'est ça? Ba Poutou eza na ba sorte belé na ndenge ya ba ekolo na ba ekolo. Yanga siko Poutou eza moto alanda ba mapasa. Nde babengaka ye Poutou na mboka na biso. Ndenge na pa ba Kongo babengaka landu. Landu. Biso siko eza moto alanda ba mapasa ndoi na ngande alandaka ba mapasa nde ya pesanga kombona ya Poutou. OK, voilà. Ah bon, je comprends pas baluba bato balanda kan mbuina kan ko babenga mbana. T'as pas l'idée hein? Non, non, même pas. Voilà, donc il pas bangala, c'est ça? Oui. Pas bangala, dans un mongala. Dans un mongo 100%. Mongo 100%. Oui. Voilà. Pas ba mongo kuna, bato balanda ba mongo ba mapasa no benga wana. Bamboyo, bampia, bokechu. Il y a bokechu. Merci, Ndamuna qui appelle là, ça fait du bien, merci beaucoup. N'habitez. Non. Chez Binokuna, bato balanda kamboyo mpia bokechu ne babenga bango bamputu. Ah OK. Chez les balou papé na moni ba putu net na mona rafani putu, je sais pas que na balou bato koma ngonde monte. Ah eza nini morote. OK. Koma peza différent. Oui. Yange bandana M. Oui. Ba misusu ba bandango na P, ba tie O, ba continuer. OK. Oui. Mais prononciation ni za kandenge moko. Mputu. Biso eza kamputu. Mpuntu. Putu. OK. Putu. Bamsu bazaka putu. Voilà. Bamsu bazaka putu. Mais ezaka ndemo mutoko benga putu, mutoko benga putu. Voilà, diversifiement de langues, ça se passe toujours comme ça. Merci beaucoup, messieurs dames. Elle a accepté quand même de partager l'expérience de son parcours comme d'hab ici chez Bionews Télévision, la télé autrement. On va essayer un peu de voir avec elle, parler de sa vie privée, professionnelle, et pourquoi pas sa autre vie. Question pour nous de voir beaucoup de lumière à notre star, l'artiste et comédien Karine Poutou. Hein, Karine Poutou. Masa, na théâtre beaucoup ba Karine Belé hein. Ah toza ba Karine Belé, ba Karine Yamado, na pese mbota pasa, camarade na ngai. Toza na ba
Karine Préfina pe aza Karine. Toza na Karine Schengen. Toza na Karine Bokota. Toza na Karine Pala. Toza na Karine Massimo. Toza na Karine voilà, beaucoup de Karine et vous gardez de bonnes relations avec Bakarine Naonios. Très bien, tous appelés na association na biso ya Bakarine mutu asala ngwaza en direct na poto Karine Manessa na pese mbote na Karine Yama baza na mbuka ya mikili ya poto. Ah, voilà. Karine Manessa, merci beaucoup d'être là. Association Bakarine, voilà. Tout est en lice, monsieur. Tout ça, donc voilà, ça biso bien. Enfin, non, ah, ouais, ok. Ok, Signalé mon truc, c'est que les lots, Naza, c'est que d'abord ils n'ont pas mal envoyé au salon surprise. Il faut bien un moto, c'est que tu as bien mis surprise. Les bics. Je vais mis surprise. Ben non, voilà, naïe. Mais ah ouais, monter que quoi. Ben non, on a mis mon père. N'aime mon père, mais ah oui, concorde il fait tout ça en placement bien. Ils a place tout ça là, ils c'est qu'ils a bien. Ok, merci. Là-haut, voilà, c'est ça, non? Voilà, on s'adapte à la situation. À chaque instant, la terre tourne. Merci de partout où vous êtes. Nous sommes au BioNews Télévision, la télé autrement. Je vous signale que je suis Daniel Lebika. Vous le savez très bien, mais je vous signale seulement. Je suis Daniel Lebika, Daniel, autrement dit, les 4x4 de la presse congolaise, Mobali Bio, Massaya Borfelin. Je suis avec la star, l'artiste et comédienne Karine Mpoutou. Vous avez compris les mots Mpoutou, donc le nom Mpoutou. Eza komo moko ya mboka na bango bato donc balandaka mapasa ne bakombo na bango bapesa bango bakombo wana donc ne za timba na nzuzi o elanda ya landu bango vraiment o elanda eza en Mpoutou. Ça va Mpoutou? Oui, ça va bien. Ça évolue pas mal. Oui, pas mal. Apparemment tu es stressé, vraiment na stress. Non. Ça va. Voilà. On peut commencer? Oui, je suis là. Prends du calme. Oui, stressé, mais c'est quoi dans le bon. Les bics en jambes à surprise. Les bics à surprise. Merci. On peut être, mais toi qui es encore bon. Voilà. On va échanger avec Karine Mpoutou, comprenez. Karine Manessa, je suis avec Ndoyi, donc l'association non sur Karine. Là, je vous dis salut. Ça fait du bien au Sangana, ça la bien. Voilà. Karine Mpoutou. Voilà. Karine Mpoutou, ah tout ça. Ah, vous avez pas l'angaï. Karine Mpoutou avant d'année awa. So cameraman au balancer mon année awa. Karine Mpoutou à l'année awa. C'est ça. Voilà. Karine Mpoutou à awa. Voilà. Karine Mpoutou, artiste et comédienne. A évolué à Kinshasa. Voilà. Les autres s'appelaient vraiment tout ça leur surprise. J'en suis sûr que tu as la émission, la manière dont c'est déroulé là, il y a un peu de pensée pénayo, les téléspectateurs au la BioNews Télévision, les gens peuvent vivre vraiment Karine Mpoutou dans sa autre vie. Mais je crois que ça ne dérange pas. Même pas. Ouais, ça ne dérange pas. Non, même pas. Voilà. On va commencer de l'autre vie, on appelle ça vie privée, un peu de privé, mais pas trop vraiment. Karine Mpoutou, née d'une famille de combien d'enfants? Karine Mpoutou, à sa 40e, la famille Yango. Karine Mpoutou, née à Kinshasa. Karine Mpoutou, elle est villageoise. Karine Mpoutou, un peu de vie privée, moquée pour tout pantalon. Merci beaucoup, Lebika, pour la parole. Karine Mpoutou, maman Nangaïna, maman Bissou a sa première bureau. Papa Bissou a sa qui n'a pas 6 000 balais. Dans la famille na Bissou, tous a 11. 4 filles, là, 8 garçons.
11, 8, hein? 8. Ngai côté maman na biso toza 5. Papa na biso côté maman na mususu bana mususu baza mais côté maman na biso naza mwana ya mibale. Naza deuxième. Ya maman na nga naza deuxième. C'est tout. C'est ça. Voilà. Maman na nga naza deuxième. Papa na nga azaki na 2 femmes. Oui, toza 11. Ah ouais. Na maman na nga naza deuxième. Voilà. Deuxième toza 4 garçons, nga moi aussi. Ok, 4 garçons moi aussi. Donc Yaya. Yaya aza ya mobali, nga na landi deuxième, oh nyonso batikali mibali. Côté ya papa na biso pe 2 filles na 6 garçons. Ok. Oui. Voilà. Natif ya commune. Yuza natif ya commune. Bandal. Bandal. Ah, oui, Bandal. Bandalungwa. Bandal na avenue Madouda 95 bis. Ah, na Madouda. Bandal Tibang. Mais tu te retrouves na Kalamu. Comment? Bon, Kalamu na fouté trop nde via ngondenge zakaka na ba passe na ngona ba souffrance na ngonde na ko chité. Ndo moni lelo na se retrouver o naza lelo na ndako oyo ya mukeboye. Po yo bika ba via ngondenge zakaka kokoso lelo mati lobio kiti lobio salvoye donc on a vivre lelo nyonso tuka na maboko ya nzambe moko ayebi oyo na okende lobi nango. Voilà. Comment est la situation de l'autre côté il y a Bandalungwa après Kalamu à Kauka à Kauka na kata Kalamu. Et comment situation moninde il y a une grande différence? Différence c'est ça nango mais na kosa d'adapter kaka na eloko oyo yo ozozwa soki total pour la situation soki ndenge nini to vivre te soki olandika naza mona Bandal na ye Kauka et okozala lésé o survivre te ozala na ba bilo mombo lokola oza na monde à part mais vivre na oyo zo mona sikoyo que oyo zo raisonner c'est ça c'est pas bien ya ko raisonner que na kende Bandal nde boye Kauka nde boye non lokwa vie ememinga na Kauka na vandika na Kauka soki nzambe asungi na longa na Kauka na kolonga na Kauka mais tant olingo forcer loko momboye o ba français ba loba ba forcer ka nature te soki ozo forcer nature et komema yo na mabe donc nga na vivre awa esa place na ngai nazo vivre na sepela na ndenge nazo vivre po lobi nzambe afungola apesa oye moko ayebi na nga moko na raisonner na vie nanga o na kozala lobi soki na bina ki nango pressé pour lebi kaza boye nga pena ko maneti lebi kaza na ko chiter papa yo ndo zozwa na yebi nde yo zozwa te nga pende na ozwa yo po yebi nde nga na ozwa te mais so na komi ko envier yo bien moninga mobwe po azovanda place mobwe vie na ye na yebi te tozola mukame tozola la place moko te. Apparemment c'est un regret hein. Naza na ba regret parce que vinde meminga o naza lelo. OK. Naza karino naza ka kalate. Voilà. Lelo nde naza na vie o naza nango lelo. Donc naninga olobela ngo pinda trop te. Si on peut jeter un coup d'œil de l'autre côté dans kata vie na yo il y a avant jour d'avant, c'était comment? Vie nanga ya avant ezaki bien. Nazaki fimo boye. Fimo ya batalon, fimo boye spécial, fimo boye kitoko, fimo boye ka ya bien papa ndongo ye bande na lobela yo mais lelo vie et memanga na o nga na ndao kanisa te lelo na koma lelo o naza boye nazaki na ba chambre salon ba 2 chambres salon mais lelo na chita po nzambe moko ayebi oyo e komela biso na vie. Papa et maman en vie? Papa nanga kufa, maman nanga zali mais à l'intérieur na Mbandaka. Na Mbandaka? Oui. Et tu vis seule? Oui, seule. Na kaboy na ba famille ya maman nanga. Bon na kenda oluka ba pété. Ebele bazana poto bazape na ba kombo na ba mais nazo vivre nanu oyo nga mona vivre na nzambe na ngai. Na yebi o nzambe to solo la kana e place ni ko memanga. Oui. Beaucoup de courage Karine, ce sont des choses qui arrivent. T'as de larmes aux yeux. Bon, stressé car. OK. Voilà. Natif il y a commune il y a Bandal, au CP Betid non kuna? Pardon? Au CP Betid ka kuna na Bandal?
Oui, na sa étude kuna papa na ngai tant na ndako la papa na ngai zaki na mbongo belé anda travailler na poste. A travailler na poste tangu maman na ngai zaki premier bureau. Yo ka ba papa nde baza bikota kota bisimba simba ay ko linga deuxième femme wana ko maman na ya zaki nganga maman na ipa zaki lipasa bona loba pete po aza moto yo ayebani mingi moyen ya kotanga kombo ya mbanda maman na ngate na ba na maman aboti mbanda maman na nga do baza bato bayebani makasi et ça la bien te maman na bango azaki lipasa azaki mutu ya ba o tolobaka bato babetaka bazeke nde tant papa na nga baye kolinga na mama na nga papa na ngai azaki na ndako ya kitoko bandako ezaka minene ezaka bakulwa bashambre nde bakoma kovanda esika moko na mbanda na ye mbanda ayaki kozwa sous-vêtement na ye nde ayaki kopesa ngo mama na ye tant mama na ye abandi kosala bikilakila papa aye kokoma na ye différent na mama na nga akomi na ye kuna donc na sima nango toyaki kokoma na souffrance moko ya makasi penza parce que yo yebi kaka so papa sakei donc azonga asimate charge nyonso etika na maboko ya mama komi koteka mikate na banda tibango courage Karine. Mama komi koteka mikate na banda tibango donc tozali na vie ba konjotika ya vie ndenge mema biso nde na kokuta la garçon mo boye yebi ka vie yango ayeko sentenga na âge muke na âge soki ya 17 ans na boti bana mibale na papa moko donc yenda sala ki na bando vivre muke yebi ka na bu jeunesse do yenge ayo boti sanga tanga boti nga mona liboso ya mwasi a famille pe baye kozwanga bandeko mama na nga baye kozwanga babite okyo vivre sukuna te mobali pe mobulu loyenge nga pe nazaki na nga mwa muke na oyeba nga eloko moko te nde siko na ki ozonga pa na biso na komovande pa na biso bolingo kaka lokola bo mwana na bandi pe kaka kolanda e bolingo ay botsanga susu mwana ya mibale nde temps na kozwa conscience na komona vie ezalaka boye te na kotika na komosala na ba restaurant na komosala na bangwasuma na sali pendant 5 ans na moni ke zo simba susu te temana lingaka pe art mingi idole nanga mingi zalaka sila so na zo tala e don na zo ba chair de poule ngabi ngape so na meki papa ki bongande na zala ngape boye na za bien so na meki na ngape ekosimba na ki okuta na garçon mo be comme ne Freddy Mopatai avec okotisa ngape monde à théâtre asala théâtre pa elombe avec okotisa monde à théâtre et puis na komo kimanga na komo mona ke dépense ba plante yomoko ma camion so yomoko elamba yomoko transport okende na ngoka ndengo ozonga na kokalanga via o te po na mona ngo eza na ngona litomba moko te na zonge musala nga ya ba terrasse na komo sala sko chef en kabia na banda na banjo sala teme loko ka so linyango ata ozo kimango ozozonga kaka na eko tala sko bobo manoka na moni ba Clara ba na la fio ba wala ta kitoko Clara Fati depuis Belgique. Na pesembote ma copine Clara na pesembote na bébé na ibisikaza na Belgique ngabi ba fio wala ta kitoko na komi ko envier bango wanda na kima de chapa si Fredja me manga na théâtre na zonga na msala yanga ya babar nde na vandi na otala nga théâtre les étoiles de bobo ngapi na okena nga kuna na oke kuna na tape kitoko na beba kutu na za kitoko makasi C'est encore joli là. Mais il y a série wana na wana za kitoko na okota sikoyo na kutani na ke mutamemanga kaka toki na ke otika akende rep tantino na bosa komona na oke kuna poeza bobo abi okoki ko répéter te ngabi pas de problème na ebe na ngapete na misale lika Karine siko tana bande o répéter na vandi film oboye anda ko répéter rôle ba tienne ako kangote tema tozaka ba ndenge moko même taille même masse boba isinga babenga nga fiyo na zana sima wana yebika so koti sika poeza ta yebi komono me abengo kaka na kombo biso ba preza babenga kaka ndai bobenga nga fiyo na zana sima wana ayeko yebisa Muscador na pesi preza Robles Muscador mbote sika zali abengi ngai na Martina scène na répéta
mais au répétant bien atalingande na zabwabi oh comment on nani oya kamena comment na Karine Poutou te ndengo zabwe o tune na komba beja donc ngam tuna banda komba beja na les étoiles de bobo zangai endesko yo na ki kozwa rôle ya fiwana oyo azaki epa ya président Bobo Manoka ndesko Bobo Manoka président nga ay ko pesa ngai kombo ya beja ya komoni na koma ko jouer na les étoiles de Bobo na kombo ya beja mais les étoiles de Bobo na umela raté na sala ko moins kaka ba 5 mois 6 mois nde na ki kolunga na ngai to na kolunga na fandi na ngai suna ndako to na fandi na ndako na sala ata ba 2 ans. Ça paye pas comment Kolongwa Lissous parce que déjà ma pêche au rôle on va pêcher au moteur qui va rendre jouer donc automatiquement il faut à tika donc il y a qui continuité et du coup c'est qu'à 5 mois long ça paye pas. Oui bah série on est qui au foutate donc les qui yo souffrir au fele en plus il est pas présent Bobo Mano que ça facilité donc il a changer comme tout chaque rôle il faut changer l'amba changer la plante. Donc alinga pe peri ki ezala mukiete donc ezala ebele na mutu ozala penja chic lokwa ba fille nigérien mais tu sais le président Bobo a ça le rapport boroté pour na yango juste ka kazana pour ça nango mais ya ça la porter te azana rapport moko te parce que ando linga ka batu baza kitoko manda pe c'est loté transport na yo moko nyonso yo moko kutu tournage pe faut bimsa mbongo jour à tournage net il est là pour tourner déjà bo sinare pas souka dernier jour arrêt pas souka tant so $5 $5 bozu $5 bo sangisi bo pesi président chef Muscador mtazaki ko pesa biso répétition mtazaki après bo bozaki Muscador na ba yams bazaki wana bango nyonso tout même Muscador ndi azaki ko zozo bambongo wana nyonso yo mtando pesa biso pe ba répétition. Il faut payer $5, il faut looker lamba, il faut looker talon, il faut souki nanu ya mwasi ezalaka kutu cher ko kata mususu lamba. Ozomo il faut za suna transport na yo ya aller retour. Il faut lier pe na journée wana donc ezaki ofuta eloko mon côté donc nando mono nde na sa eloko te so na zumbo monte obike na ya réputé problème suspension. Yango moni na fanda ki na ngai na dégoûta ki yango na moyeke na olexa na nga air na nga kapamba na ko va na nga ndako na continuer sous misala oyo na ndo mona ke yango ndezo futela nga ndako ezoliesa bana ezosunga ngai po elo musu na ndo sala ezala ite yango moyo na tikaki na nga musala ya théâtre musala oka lokwa kindoke zaka na makila na vandi lisusu preza apo Firenze abandi ko recruter bato ndena kindaki pa apo Firenze le parfait de bonne ordre na pesi mbote yende pa na esko na vanda ki pendant 5 ans donc de leloti 5 ans ndena maîtriser ki skoyo théâtre pa ya apo Firenze mais apesa biso chance te apesi bana na tout bazaki na chance te po ye aza présent ya liboso o ya bandi YouTube mais tika ko pesa biso chance te donc azaki présent mo boye égoïste azo yoka ngai eza émission ya liboso te na lobango po eshoka ngai okoko vande pa ya mutu mona vande pa no pendant 5 ans osombela ngai lipa te mena dépensaka ce n'est pas bien donc misalo tozo sala bo sunga ka biso surtout bino ba président na biso il faut ko sunga bana surtout ebike nde na zabo na mwana wa mwasa za kitoko so na bina bongisa ye na kolia info na simana ye ezate ke okoma kaka ya koma esclave to bandaki ko sala tout et pas ya présent apo Firenze tozo pesa ba mbongo ba tournage tozo à l'aise pour tout moi si je comprends bien c'est vous les artistes qui payez qui donnaient quelque chose pour faire fonctionner le groupe c'est ça. Oui groupe ceux qui est à la table sous na ci ando benga biso ba vrai présent apo Firenze zo yo quand même non le bando benga biso ba vrai za ko la ba soda lelo so ko tema boye le bika ko tema na soda na nga makazi ou bien soda tinanga makasi Karine Poutou alors bébé oza wapi naza besoin $20 $10 na opesa po ke na ebike présent na ngeza yo na lingo zanga te carburant te moi crédit te mais yo pe fo zong selanga ngo tant yo zong selanga te na opesa na oza et comme exploitation comme le parlons biso c'est ça bandaki ko sala na chaîne ebimaki sika ya YouTube comme na ngonino SPSA ça chaîne à liboso na YouTube
oui bato bayebi neti yozano yebi makam internet yebi ke SPC za ke lokal boso ça cartonné oui président po fienza pesa biso chance wana te na loba ba collègue nanga baza po groupe na déjà eza ya boeza ya okita parce que ba soldat na nyonso na ba soldat ne baza ki ba longwaka po to bando mona ke to sa lote na 5 ans ya po fienza na yeba na ki na Kinshasa ote. Mais moi je me pose des questions maintenant dans les 5 ans là quand le président a po fienza chapeauté na YouTube et c'est ça de part et d'autre à Kinshasa. Amando tourner ba film. Et vous étiez où? Tozaki ka wana mais ndo pesa biso chance te on a lobiki. Chance on ndeni ko bozonde ko jouer te. Jouer te. Ya on a lobaki ndo pia biso chance. On a kata groupe. Mais toi on a kata groupe mona. Comment ça? Mais badani bando jouer. Mais nazo lobango lebika. Nazo lobana liboso caméra. Soki na loba mabe ba collègue nanga mususu ba yebiki na loba vrai. Ando pesa biso chance te soki neti tournage eza ya njonjing to to bengi njonjing abenga tamsu batu mususu ba ko tourner o baza ba grand o ba yebani a tourner se bango mona na suka tamsusu 3 tableaux 4 tableaux a pesi bino 3 tableaux 4 tableaux tamsu pesa kaka o yaki ozui eloko mo boye olongwe mais atika ko pesa biso chance wana bana groupe na été poto to bima lelo nga soki Karine Poutou na bimi lelo za pona ba effort na ngai o sali ke na bi Mateo durable apinzao ngabi yapi nde na vandi boy esimba te na mama bana na ko vanda boy te pona bando vanda ka place mo boy na kanga mi 5 ans na bouger te esimba te donc situation ezaka nde moko ezo évoluer te ezo changer te nde omona kike na kiko solana yapi apinzao azala nazo yoka oyebi epe ebende azo yoka ozo na ebise na vandise na biya pi ngande na zaboye na ovanda ate na olongwa pende na olongwa bo na okotune ata ba benga na terrasse na retourner ata ba benga na simanda kuna otune po na visibilité na nga na okovanda place mo bo 50 na vanda ka boye na zo évoluer te na zo bimate moi muke kaka to vanda ki bo président d'être force abengi biso na PCP mbote bisika za poye mutabemanga matadi mutaliboso memanga matadi po na tournage zaye avant de voyager quand même Matad grâce à Moussala Nayo. Grâce à Moussala Nayo, mais la place Nazala quitté. Comme visibilité quand il y a TV na biso quand il y a Kinshasa nde président d'être face avec au monde na biso abengana Tinambe abenga toke Matadi to ça qui au moins ba 10 jours na Matadi to zonga ki to ça qui bien. To ça qui venait bien tambisi biso na ba lady na ba nini bisika yo surtout to aki ko zonga po yene mutabenga mais et pas ya présent nga nazo ki chance te nde na yebisa ki apo apinza na yebise ya pinga nazo longa nanga po bona sa eloko te bana baby ki okende ki rep okende ki musala ngo tozo évoluer te mo bole équipe na chaîne ngo ya Kinshasa mo pe bole équipe pendant 5 ans. Ezaki pe moi discussion na chef nanga pinza so longo eza mabeta kabino ba soda bo nga bi soda te so bakabenga moi mi fa nanga na opesa mais nga na bénéficier nini na retour na zozwa nini na zozwa nanga eloko te na ekotika to na ekotika na ekozonga nga bi na vai nanga susu na ndako na saki ka soki inteme nga bi te eloko nzamba atana na njoto amutu so bia panzango afungola ngo ifunga makaka ata ba bombi succès na ona sali banga so nzamba lobi okobima suka okobima kaka na bite place musuna kezate na zonga na ndaku ya papa na ngai bobo manoka na tanga bite kuna pe makamo koma mbilinga na bengi Robles Muscador yemde mtapesa nga chance lelo oyo ona za lelo boy na bengi asinga beja po komba beja na longola kango donc beja mususu apembo yebi non ya azapeka loko anga mais azamwa teint clair makasi ko beja nga fon elanga mbwa ma fongola ete beja na PCP mbote ndoi mandoi nde ba tant ya kotaka boba bité ba tik net ya beja longwa na les étoiles yondo za ndenge moko na beja magole ke moi pembe muke oko jouer na komba beja ngo ya tikalaka na komba beja to sola bia yebike komba beja za ngai nde na bengi Muscador lobi te mama yaka ozamona ndaku to bandana yo kala yako kota na yako kota et pas Muscador na sala ki on dirait ba 2 mois 3 mois na kuta bango nyonso ba yamsi
ba jus d'orange nakuta bato nyonso tu wana bafendi basi balonga fendi mpe touta na ye pa bobo touta na fendi pa bobo na ba clara na ba marina marina ngoi tozalaka na bango esika moko tondosa mosala esika moko na bango te nakuta baprésent adate nakuta baprésent adate nga nakotaka serika ya bamarina na bayams nde naye kobenga président Muscador asinga beja pas de problème ndako eza polele yaka okota tosala musala na osala 2 mois naye kokutana na sénateur sénateur ya mulai bunjo to miki apesa bato bare poyebiye nde to kokutana comme ça tuna junior surtout to komika naye tuna junior so barbenge po ya za ne sollicité partout au mona bengi nga Karine nga skona ki obima mingi sikoyo na mona ki ke babi eloko nyonso tu ba incarna ngo kaka soko moni ko za poso bima visibilité nga pe na théâtre na bimi mingi te na bimi mingi nde mikolo nde na komo bima mingi na ba théâtre mais na bimi trop na ba émission nde salinga na zala donc avant na zwanda ko don na souffrir makasi na zake pa muninga na ngai tinambe nde na monika na banjo saba émission bato pe ba relation moi 1000 francs moi 2000 francs nde na ki ozwanda ko na bikova na sima muninga eza bien tetika na vanda quelque part mo bota msu a partir wana nzambe apesa nga courage mususu na zonga oyo na zalaki nde na komaki ko sala ba émission ska ye wana sénateur ay ko zwa copie ya Top Vision ayeko so copie ya Top Vision bayeko benga e tournage pas ya Darling palata na pesi mbote bisikoza mama social na pesi mbote nde ayaki siko kokoma ko benga to komi ko travail ce qu'on a Darling palata na komo kota ba film belé ya Top Vision nazali ba film belé ya Top Vision nazali na komo kota kokota ezate ke ko bima ko zo succès te ko tourner mingi bande konanga eza succès te succès zande ovanda makamo ovandi place mo bolebi kayebi Karine pour toi zalaka ko tourner mingi za nango eloko te to zaka lolendo te po o tourner 100 fois na mois o tourner 200 fois na mois te succès zande ke batu mo bavandi bayebi ke Karine pour toi zalaka wana ndeza succès mutu mso tourner bele mo lekano inapexi nayebi ke o comprendre mam na loba o lekano inapexi mo tourna na ko tourner pas Darling na biloko Top Vision nazaki na contrat te na Top Vision mais bato wana monde nazali na contrat mais nazali na contrat te na ndo ya kaka to travailler na Darling tozo sala musala esika moko do ba film tout ya Darling eleka ba film ya Raisa sala pe nazali ba film belé soko betika na Top Vision ba titre mususu ya na ngona mutu e belé soko eza 100 films na ko jouer ta na ba 50 films na Top Vision et yaki ko le katena bwana na okenda na ka ko tourner Kevin Sinay moi na mon cœur Keke ye na benga ke mo boss Kevin babi ata mutu azana mabena ye azaka na bolamu na ye mwana naza mwana mukie mais ausa makama ba grand ausa makama ba mikolo abenga bia yaya na makaka na eloko mo yamba bitango zo vivre na batu bolamu eleka kama be soko ozo sa bolamu ebele ekofungwelo porte moko ekanga maka nanda jouer mingi mais nanda ozala na eloko nga nanda olinga te mais nanda iko jouer bato ebele banda omona nga nanda jouer mais eloko nanda iko luka po babi tango osala musala il faut yeba osala nini ozoluka nini olingi nini nga nanda osala musala nga théâtre po nanda oluka eloko mobwe o lelo nazala ngo maintenant on a commis peka te maintenant olinga ndena koma place wana mais petit à petit nzambe akomisanga na eko mona bonavandi kana tongo Kevin abenga ayana nga yo longola nga ba tableau mobwe wana na lati pe mba la mampe ya muke to debuya kana ba ballon na biso na classement pe kana repassango na bete les films moi na moi si ya tonton on a bossé comme tonton a joué moi si na Kevin eko fungela nga porte afongwe linga porte ya muteba moko dans lelo oyo so na jota $5 mutu ma vanja raisonner nga ke futa ndako et pour Kevin donc nane l'homme sous na salate à part théâtre donc Kevin daza na nzambe apambola ye ezaka te pona liboso écran ba o ba yebi bango wana pe ba yebi ke na oloba mamba solo pona benga ka e papa na mukolo na musika Kevin okyo bota e po azana 21 ans nga na moi 1983 mena lobian kapo kanda
na moi 1983 mais Kevin a leki nanga musika msusu mwana ngai bakoza na ba écart ya mingi te na Kevin mais na benga ke papa ya benga kanga mwana po lelo na vana na miko na boy eza po otala nga place mo boy na RDC comédien wana eza chaîne na biso RDC comédien lelo oyo nzambe akomosunga muke na yebike nde naza lelo na tango tamsu lobi na pourquoi au moins kabo ina changé babi vamo sepela na oza nango ki envier oyo osimbi na onte donc Kevin Sinai na peso si Kevin Sinai mbote mwana moke bongo ebele ye mutasa lelo ke Karine Poutou a évolué bien na makambo o etali ya théâtre. Merci beaucoup, c'est vraiment vraiment choquant. Courage, beaucoup de courage. Prends un peu courage sur la vie. De fois, il y en a trop, mais ces dames, comprenez, hein, je suis avec elle. C'est Karine Poutou. Vous avez compris la manière dont elle a expliqué Bichou, Makambo, Makambo, son nez, Sali Maka, voilà. Mais s'il y a un mot à dire, tu peux regarder notre caméra à président Apo Firenze. Au quoi est-ce non, il s'est présent Apo Firenze. Aïbaki Kosimba, Banton a été. Batuna ebaki ko simba bango bien te soki simba ki bango lelo angazala grand surtout azaka déjà grand mais soit simba ki équipe ne mobimba angazala esusu grand makasi achita parce que ebaki ko saisir opportunité te o azaki nango lelo na monde YouTube angazala numéro 1 au bas tout monde entier banga batanga kombo ya Apo Firenze le parfait de bonne odeur soki mutu ozu opportunité ya ko saisir eloko moko oyo ba pesi yote au perdre donc ekiei mbala moko ozongela ngo susu deux fois te mais ya mabe osalaka po encadrer biso te opesa biso ba opportunité te opesa biso nzela te ofungola biso ba porte te yango esala lelo po biso lelo tokoma partout toza bateau tungai tozala lokola Top Vision tungai tozala lokola ba RDC comédien tungai tozala ba lokola ba Karine Poutou officiel TV mais ozwaki chance ya kosimba oyo yozaki nango te mais et ça trop tard te soki ozwi sous opportunité wana yeba ko saisir ngo et ça lo bien. Voilà, merci beaucoup. Clin d'œil spécial à toi, Queen, la maman de Kéké, depuis quelque part. Merci d'être là. Voilà, on va parler de tes préférences. Tu fais il y en a trop. Il y a un peu. Et bon, moi, tout au côté, courage, hein, courage. Oui, pas de problème, ça va. Okay. Voilà, Karine Poutou, Azamutu, Azo vivre ensemble, Azarape n'a pas besoin, Azarape n'a pas nini. Ma préférence non ming Izarani nini côté Kolata, côté Kolia et côté sport, Izarani nini côté bas couleur. Ah merci beaucoup. Côté Kolia on a mingi fumboa. Pour et ça là bien, on a mon ala mango pe sou qui toko plus. Côté Kolia on a noir blanc. Côté sport on a kanzango. C'est ça, Tonika Bongo, non? Côté sport, Nanga Kanjango. Pour et ça, on a bien sûr sauté, le quoi, on a poids et qui tisse un bambou qu'on a Nganjango. Voilà. Mais par rapport, il y a parcours en Onions. Nengeleki, Nengi Salimi, les hauts, les bas, Makambo Belebeli, la vie. Tu te reproches de quoi, Yomoko? Bon, de rien, mais Isaka Kapo vit et puis si vous avez des surprises de belé. Bon, na mabe ya mokili na sali na mabe ya mokilité et ça ka auto ka okuta na mokilinde et ça la biso ba surprise c'est ça mais ils a trop tardé. OK, ils a trop tardé. Ils a trop tardé. Voilà, mais tu vivre vraiment donc ah na espoir makasi. OK. Pour ça Karine Poutou. Njamba ebi akot na minute yo ko bima boilo bi na ton na bingo lebika. Lukela mo lo mo bo mkepo njambe mutazali surprise wana. Voilà. Nyoso totika wana mabuka njambe so pe aningaki na lamukate programme opesaki wana tunga tokutana lelo te lokwa na lamuki boye po sel ba surprise na yo po njambe ndala musi biso onga ya pe na surprise bo babengo ozo yo kuta makamsusu mais lokwa njamba permettre na Karine pour toi si la te nazaka wana na vivre par la grâce de Dieu. Aujourd'hui quand même makambo zokenda ningi zokendele wana. Tu as des enfants, il y a Mosna Mobali. Nazana Mosna Mobali Dorsiana Amba na Michael Iluta.
ya mwasi nde yebani trop na monda ya njonji mpo bayaka mingi awa mwa libanda na biso nayebi te soki omonaki yango eza na place ebele ya bato bayaka kotourne batourvision donc tout oyo omona ya banjonji nga bayaka trop mingi koto oyo lokola ya mobali aza ne moto ya soni timide nde oyeba epo okuti ete bovivana oza bana nio mibale awa aza bango nyonso mibale ya mwasi na ya mobali ya mwasi mpo bomoni awa so permettre mpo ozwa ye mwa moke esala bien toluke kaka aza kaka na ntan mosu aza libanda wana kaka voilà mais papa na bango boza na liso te papa na bango ça fait 10 ans hein. Ça fait 10 ans tokabana na papa na bango donc papa bango azaki ndumba azaki mobulu makasi nga mpe baseri wana nayebaki makambo ya lolenge te mpona botana yebana mibale donc famille ntango ayi kobetanga bon aza na Kinshasa nayebi vi na ye te abetanga makasi naza na nini déchiré mo ezalanga na lipeka awa abetanga raclette famille baloba non tout mais sauf ça aza box na ote aza nini na ote mpo ozwaka ekoma elema mo boye chaque jour outi kotambola na mpona azalaki na maboko ya mama na bango mpo mama na ngai amona bana na ngai na kimokolo esala ye mpe bapasi tema amonaki jeune fille na ye fala honore ya bala me basente ye ye mpe lokola libala na ye mpe aboma libala na ye bashoki wana akendani kovanda na mbandaka mama anga alingaka Kinshasa te azalaki na vie mwa bien donc mona so aye Kinshasa nde aodépendre na nsima motu koto wana elezaka ye mpenza ayebisanga mwana nga yo mokolo kobala nayebiki na odépendre epa na yo mais pour le moment nakenda kuna mpo na mbandaka famille na biso ebele sur 100 personnes 80 baza bamétis donc nakenda kuna age ya moke baage ya ba-7 ans wa 7 ans kuna yebi ata makambo mokili te nazonga na 10 ans nasalaka 3 ans mais ya nda okende na azozonga mpo bazali na vie na bango bien banda okende na vie bazozonga mais ntango azwi badéception wana ya libala na ye akenda libela atikanga na zema 1 mois donc aye kozonga lisusu mwana nga liboso akosaki 10 ans ayeka kozonga bazala mpena bainfection mingi na ye te mpo azala na bango te mais le père de tes enfants azozwa soin ya bana même pas charge ezaka bino bapapa te bozalaka so bosali makambo na bino bingano ya mwasi aza tosola moke binga ya tarobenga voilà beseda on va continuer toujours quand ndenge ezalaka liso na biso tosala continuité nane moa bien avec la star Karine Mputu aza ba mibale mais tozota moko lokwa aza présente awa et ça biso bien donc voilà ma chérie ça va enfin non ça va bien t'as sonné non t'as sonné mais moi timide quand il bosse sur caméra des caméras. Ah, ok. Comment vous l'appelez? Doxiana. Ah. Tu vis avec ta maman? Pardon? Tu vis avec ta maman? Oui, je vis avec ma maman. Comment on vous trouve à Paris? On nous trouve à Paris? Génial, hein? Génial, comme inspecteur. Bon. La trouve qu'elle est bien, gentille, donc, maman formidable. Massana? Oui. Ah bon? Il n'y a rien, il y a un bon papa. Non, bon, bah, parce que moi, ça, la camarade de maman, c'est pas ça. Voilà. Ouais. Mais tu prends quand même le temps de s'échanger. Oui. Mais s'il y a quelque chose à reprocher à maman, s'il y a quelque chose à dire, s'il y a quelque chose à motiver, d'encourager ta maman au websénine en face. Bon, quoi encourager, là, motiver par rapport à quoi? Donc ça, par rapport à la vie, la situation actuelle, voilà. Ouais, parce que na motivé déjà, na encouragé à KP, na porté quelques corrections à BRR. Je voulais juste de le faire en face. En face, oui. Oui, ça y est, le mot d'encouragement, tout ça les reproches mots direct. Ah, en face. Bon bien. Bon, ma belle maman, na mola maman. Ba bomba kaka. Donc kasi ma bien maman biso dans comment dans le bon cas en plein air ba no so ba bon.
Non. Faut garder. Faut la garder, mais moi surtout dans ma bien zappé dans ma lame. Voilà. Tu as eu déjà le temps il y a autant là na TV. Plusieurs fois belé. Tu te dis quoi quand tu regardes à la télé? Bon. N'encourage à cahier. N'encouragerait. Bon, on a un peu fier pour son amour à jouer. Bon, on a pu que tu fait trop de théâtre, c'est qui ça. Tu as eu tes collègues, tes amis? Bon, pas avec mes collègues, avec mes amis seuls. Natala, on a zappé abonné à la chaîne. Natala, tu te dis, c'est ma maman. C'est ma maman, ouais. Ok. C'est ma maman et je suis fière. Fière. Très fière. Qu'est-ce que tu as à dire? À dire par rapport à. Pourquoi pour mettre une en face? Comme tu n'arrives pas à ça les reproches, que c'est ta promesse? Promesse. Promesse, nous surtout quand nous. Ah, mais t'as sonné. Non, on t'a sonné, tu n'as aucun des caméras. Tu m'as dit non, t'as l'encoûté. Ok. Autant la répéter, t'as non. Bon, on peut se promesse. Promesse par rapport à ma nanga tout ma kamnaye. Oui, il y a ce qu'on nous promettre maman. On nous promettre. Voilà, on promettre que on a la heureuse la vie et on a la docilité surtout parce que dans un moment difficile où à l'école en haut. Donc maman bé au nous surtout et comme il a une vie na âge naé et ngai nous a la on a juste pour et la nga pour le bac telle fille telle mère et puis nga no lingana za la exemplaire moko wana pour mutu tanga omona amoni kete wana mona Karine Poutou et ça la moi fierté au mon boy wana parce que le quoi yé alobi ki akata classe na 4e nga no lingate na kata classe na 4e donc il faut nga na koma na ba niveau moko na le kaku oye ale akomate. OK. Na le kaba niveau oya komate donc ba étape oya komate na sens monte que ya mabe ba vie ya mabete mais na sens mon ba vie bien pour ceux qui y a 4 classes na 4e nga bina 4 na 4e na 3e tant mokile moni lo bani donc ezal identité za ndenge na ba parce que maman bango penda za na asilisati et puis nga dans quelle année? Maintenant je suis en GD, Ah, en GD. Oui. Voilà, deuxième graduat. Ouais. Ah. Là, tu le fais où? ISP Gombe. Là, tu fais quoi? L'informatique de gestion. Voilà, la gestion informatique. Voilà, ça évolue pas mal. Ouais, ça évolue pas mal. Malgré le confinement, maintenant, je suis soigné. Ah. Bravo beaucoup, c'est gentil de ta part. Je te libère déjà rapidement. Là, c'était donc mon Astar. Hein? Maman Kende, non, ok, ma peau, mes aïeux, qu'on a soufflé. D'accord. Mais, citation. On a deuxième gradué. Et puis, il faut que tu la vie. Malgré que papa, c'est surtout la question, on a ban na biso, baza stressé, baza complexé. Bana lelo, baza bana WhatsApp, Facebook. Tout baza bana internet ce que soit commis et pas baninga amona ki yaza na ngote azala on dirait film ba abandonné taka jeune fille dans la bundi na bango na niveau mona ende balala na etoko na binde batandaka carton na lupango bato mbule beti na zeli mbule esili to kauki après to telemi to ki place mususu na bi vie o ba fazer ba sala libanda donc mutako expliquer ngazati na niveau na nga naza boye na mwana ndenga kolboye donc oyo esengai na teka ya koteka neti biloko na sala mpona sauver ka vie ya mwana nga azala complexité azala bien ini ya liboso ya liboso wana ya mibale aza mwana mobali aza en 4e. Ah, il y a 4 des humanités, il y a 2e gradué. Voilà, bon courage. Hein? Voilà, on va chiter parce que on est un peu trop toxique ça. Ça fait un peu mal, mais comprenez, bon, c'est toujours comme ça la vie, hein. Ah, c'est réalité, Karine Poutou. Tout chiter Nabusso. On va prendre encore beaucoup de temps pour parler, je n'arrive pas. Votre mot de la fin pour se séparer aujourd'hui. Les gens qui sont mots, fait que tout n'en vous a dirigeant, mais n'a tout n'était. Parce que non, j'étais mission non vraiment donc question non nyonso et bimsanga ba mamisu parce que les ambala liboso na sala émission boye dans la ligne pas kuna ngate za la mabe makasi et stressant la vie na mo donc c'est ça
na vandi boye na célibataire na bokola bana na nga mibale na zwi na lie na zwi te natala teke po moninga vana na immeuble. Donc courage, c'est la vie vraiment. Donc nde naza boye nakoka kutu kosala mpe baémission boye te. Donc émission mpe ya vie na ngai liboso nasali ya makasi boye ezaka yo mpo vie na ngai nabeta yango te nakoka obeta yango te epesaka nga mpasi makasi. Donc naleka na baetape moko boye nayebi nde balala na libanda lebika nayebi ndenge mbula esilela bato libanda mwana simbi bana na nga mibale naoleka boye namoni place moko église ezali omona nakoti na église wana nasambeli nde naekuti kosambela me nayeka mpona refuge mpona luka place aolala na ntongo nalamuka taka mama abotinga mona bana na nga te na age ya 10 ans ayekomona bana na ngai ti lelo oyo akenda na ye mpe intérieur avandani na mbandaka kuna malgré baloba eza capital mais avandani kuna donc nayebi te nasufraka ti lelo mpe oyo naovivre oyo eza yango nga te mais naovivre ka po vie ena basurprise nango ebele. Donc nde naza boye émission oyo nasali yango mpo eza yo so ezalaki yo te nange nasali yango te. Merci beaucoup. Tu pourras vraiment continuer, mais ces dames comprenaient déjà à la maison. Donc, nous nous chutons déjà pour vous dire au revoir. La vie, c'est comme ça. La vie a beaucoup de réalités. À chaque instant, la terre tourne, la réalité, ils ont changé. Ils ont bisonné, tout s'adapter à la réalité. En gros, pour bénéficier en avoir ombre. C'est comme c'est toujours comme ça. Je sais pas, nous manquons le mot à te dire. Et on te dit juste courage. Et la vie continue. Et moi restaurer et tout ira très bien. Et merci beaucoup. Je ne sais pas si vous avez un mot à rajouter pour aussi ça. Tout citer parce que c'est comme si on n'arrive pas. Merci à Kevin. Parce que le loso naza o naza boezaka Kevin Sinai na pesi mbote na pesi mama de la paix à Dogo mon maman chérie na pesi mbote na pesi Irène Bouiboui mbote bangonde ba o soutenir nga lelo pona zala boy dans na mon eloko loizate naza muto pesa mbote te ba o baza posalanga le bikaza wana ye aibinde nya kosala donc na téléphone te wana pesa pe numéro de téléphone ngezate ye moko za na aibinde nya osala mais Jamba sungo kaka na sali en poisayo na koka télé passé na nga stressant makasi. Merci beaucoup maman Karine. Mais liboso na biso to moni balaxi biso chambre na cuisine. Motuna suka poto kabona malgré la faiblesse. Babi maman Karine a ça la choix. S'il faut faire un choix au konanine. Chambre na cuisine pour na ça la choix na pour na cuisine parce que nangai propre na nyoko mate mais o bato baliaka bazaka satisfait zaka ngam na lambaka parce que na cuisine tout maboko na ngai lambaka. Voilà, c'est au rendez-vous avec Karine Mputu, tout Lukaïpa Lambela Bisso. Ça n'est fini pour aujourd'hui. L'heure de séparation est arrivée. Vraiment, on est faible et moi, je suis aussi faible. On n'arrive même pas à continuer cette émission. C'est notre interview avec la star. Donc, merci, messieurs, dames. Vous avez dit que vous avez avec attention soutenue. Merci de partout. Si Dieu ne revient pas, on va encore se retrouver dans le prochain numéro pour parler de d'autres rubriques. Moi et Karine Mputu, ici, bye bye. Bye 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 bye. Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement.